Bandeko nanga nazwi témoignage ya ndeko mwasi apesinga lisolo na ye na message. Abengi nga kutu te apesinga lisolo na ye na message. Atindelaki nga mail na chaîne na biso Muna numéro 1, chaîne où tolobelaka masolo ya viboka lisolo s'il vous plaît. Na histoire na ye en fait a témoigner grandeur en Nzambi. Ayebisinga Muna, j'ai vécu une histoire très difficile. Nazaki na mobali nanga tobalanaki azako nyokolanga. Ayebisinga un jour même ba ex nazaki na bango yo telema te baleki yo na nyonso oza bonne à rien faire ezala makambo ya intime ezala makambo nyonso ozali incapable tala kutu la preuve tobalani eloko te zeme ezoya te makambo nyonso ezofrene c'est que oza mwasi ya problème bandeko na nga ndeko ya mwasi akomi nga na message alobaki Muna nakomaki na période mwana alobi malamu nakufa ke na vivre na relation oyo asambeli Nzambe ntango asambeli Nzambe a décidé à rompre relation. Aïsinga Muna, j'ai vécu 5 années de difficiles, j'ai refait ma vie, divorce ezaki annoncé, la bandeli vie nanga 0, dans ma campagne ezaki à 0. 5 ans après nazaki nga moko na bandeli vie, 6e année Muna na rencontré un homme. Obalobaka âme pure na rencontré ye, na expliqué ba péripéties nanga nyonso na lekisaki. Alobi siko nga lo tokutani le passé na biso eza le passé total à devant. Aïsinga Muna na sali au total là naza na 2 ans et demi de relation na copain nanga oyo non to balanité Muna nazui zemi kozwa zemi nanga a promettre nga tango mwana kobota to sali siko étape ya libala parce que kozala trop compliqué na mwana na libala et kozala pe stress abi Muna non naza na alliance te nazali la femme la plus heureuse du monde. Muna fo kokangama na Nzambe, Nzambe aza miraculeux, Nzambe aza miracle. Albi bandeko nanga donc makambo nyonso eza prêt une fois kaka na boti atizeli nono mwana kola ali tobandi siko étape ya libala. Bandeko nanga vraiment témoignage nazaki nanga opesa bino. Ça veut dire que tokoza na relation ezo simba te tokangama te. À un moment tozala prêt à tout lâcher pour na recommencer. Proverbe mon côté lobby, reculer pour mieux sauter. Donc de moi ça peut signer lisolo yangwana bina bete la bino ba obozo souffrir na musala na relation amicale na relation amoureuse na quelconque situation parfois dans la vie il faut tout abandonner pour recommencer. Voilà oyo baza na situation en passe pour résister Nzambe azali peut ça dans les commentaires qu'est-ce que vous en pensez. Je vous dis à bientôt bandeko nanga.